24 vieillards bakobwaka bitole na bango na makolo na yo bakoyebaka obongi na lokumu na kembo awayo wanalelaki amonaki moko te akokaki kofongola buku na bomoi moko na babaka tuku bibele na bine alobaki na ye kolela te otala kosia Atia Olo on dit le mama bidi wa jouer. Le mama bidi yo biso nyoto baba, le mama bidi ba. Na pona dia la na biso ko na biso. Ana ko so no ya buyo sel ko ya. Ki pa no dia. Non so na bangu die. Yo no die mbela na biso. Ngane na masa na bangu. Ba makeka ko. Na bongo sur la pacha. Non, et ça va quoi ça? Donc on a une idée. Bon, tout ça fait chez moi tout ça dans dernièrement. Donc on va voir on approche. Et bima, on y a mis les cas, je kola la libanda na baveyo c'est pour la bolingo na yo ote na bandeko nyonso bazwami na kolanda biso na site oyo kitoko na kombo ya Jackie Kalombo TV balobi chaîne oyo ekoyela bino makambo ebele toboyi koloba mingi parce que bino mo boyebi na mboka na biso Congo tellement tozali na ba chaîne YouTube pe ebele oyo basalaka pe musala kitoko alors toshishaka bon toboya koloba parce que musala emonana kaka na miso ya bato. Alors, émission na bino ou bozo mona émission ezali intitulée na kombo ya portrait des artistes. Portrait des artistes ezali émission oyo banogolobela kaka ba artistes qui se sont musiciens, peintres, comédiens de tozotali sa valeur ya musala ya moto par rapport na ndenge boye bakaye na musika. Na boye na émission na bino ya liboso oyo toyambeli bino ndeko moko boye boye bi mingi na monde ya théâtre asali fierté belé na monde na bino ya théâtre asepelisa bino utabo mwana na kombo ya Gabriel oboyebi babengi balobi il unique à son genre parce que ebele baloba n'importe quoi kasi musala oyo asala kande témoigner na place na ye neka faire rigola lobaka les œuvres me parlent ma place. Merci beaucoup et puis na pesi lisusu mbote na musika na Kalombo famille mobimba basotala ngai et puis na Bibish Moseka na pesi mbote boyebi mingi na kombo ya mama Moseka zolanda ngai. En tout cas, tout ça toujours ici comme moko. Maman Gabriel, mbote na yo. Mbote. Tozene sengo belé ya kukuba. Nazali. Boni. Malamu na ngoluka ga nzambe. Nzambe kaka. Ebele bazo kama balobi surprise Gabriel boya kenda wapi boye. Éviter Nicolo boye malgré ba confinement tout ça on a mboka. Elo ni ngolu ga bandi kwa so banda biso. Na pesi merci na nzambe. Akila biso na ndenge confinement oyo babele mais pesi so quand même pema oyo bazwi ba problème mais surtout ba kutana ba problème mabe biso ba kufi mais à protéger biso ta comme biso lelo nazali vraiment ba fan na nazali tozala na bino to mona na bino à chaque fois donc voilà. Merci beaucoup. Maintenant lelo zali émission ya yango to ko signaler parce que chez Nabiso ezali chaîne ya sika et kamba ko ndeko to bengi na Jackie Kalombo wazota na biso musika na pesi ngoto na Dallas et puis na bandeko nyonso bazuta ko na biso lelo boye mabe confinement to yeba vous êtes toujours na police na ndako to musala zo continuer toujours non musala zo continuer toujours pour vraiment ndenge nazo kamba tournage musala ezali tous ça comme ça là pour faire musala témoin que tous travailler ça les autres dans l'état non to banga l'état to banga ndeni biso to liani l'état ça na bongo na zo mona ba procès ya ba millions de millions bon biso il faut to liati voilà non on continue tout ça tout c'est ça va faire na biso voilà parce que tous on va dire cacher pour les autres qui vont bateau cacher ne wa toza na biso kaka papa eza makambo mboka moi tout ça autre misade
on a biso toujours continuer vie toujours ça la biso toujours tambola cash sans cash né toujours na somo malade en té donc toujours tambola biso quand na vie oya rolata lati so bakanginga na toni bango so na étranger c'est tout otuni bango so aux étrangers c'est tout parce que vous avez payé qu'on a mboka batebele bayebi mais tout tellement quel soit parce que na yebi que vous en plein service ndenge za ni mo kumba masuwa na yepe bokokambo bokomona ndenge mission bokomona vraiment Gabriel moko na kati ya scène et puis kati mosusu ya scénario donc différence wana ezali ozala na kati ya scène et puis bokumba lisusu scénario eza des choses différentes donc yango bato bokodécouvrir yango ensemble mais na ningelo bango moke bato beye bayebaka Gabriel mais bayebaka source te na baoyo bayebi te nayebi te soki okorapele na bandeko moke oyo bayebi te source vraiment ya Gabriel eyutaki wapi pas mangwaou malanga pas mangwaou nakena les dio et pas wina tsakala après nakena les abeilles là wina tsakala bakabwani na ndake pa tsakala si le lope na continue na njonzingi pe sonam na papa na biso mangwaou totika biso na éviter ele makambo ngo le kindenge ni parce que bele to bakoza bakundaki déjà asakundamaki déjà zamba batela monimo nae akundamaki déjà. Mais ce qu'on aussi te remarqué, vous avez un peu séparé, malgré tout, vous avez la tâche, vous avez un groupe, quoi. Amour, vous avez papa Nabiso, Mangwao, vous te bien mettre pareil. Est-ce que vous avez toujours les lots, vous avez des gens? Ouais, vous avez bien, Biso tout autant papa Mangwao, vous avez bien, surtout Koutani. Vous avez bien, et l'air à Koufaki Péawa, vous avez toujours Koutana. Voilà. Merci beaucoup, Gabriel Balobi, soldat à Makasi, et Benande Couronne, Babi Moutapona Révolte, quoi. C'est que vous avez parce que Bélépi Balobaran, oh, Gabriel Ndenia, c'est des Chinaranding, les Aranines, et mais la Diam bateau Zaranine. Mais la Hilote, même à Sanamobulu, moi, bongo kaka, rare. Mais la Diam bateau, cigarette, pas trop de masanga, mais la mini maille. Il a mis maille, moi un peu de sucré, la whisky n'a mis la raté. Donc ils ont esprit quand ils ont bassalé là-bas. Il y a mon attend année nazali. Non mais là le côté. Parce que bien sûr ah Gabi so ga kata lo keto a rubina so ba rubina la finga ko finga ils ont mususu kokota kana kata texte. Kokota kaka. Ufungwami kaka po musala ufungwa. Comprends? Ufungwami osali musala eza soko osala ke ozomula kwa ke nazosala film etobe biso bina au théâtre nazosala théâtre oza limité donc mona kala role bapesinga komi ndenge mwana mbala moko ofungwami ndesko oyeba ke musala ozosala eza makasi te eza pete yo kotaka ofungwama. Mais ebele bakamwaka balobaka ntango okotaka ndenge wana bamosusu bakomanta balobi eza mpe vie réelle na yo ozala moto ya agressivité. Est-ce que na vie na yo lelo obone toza na ndako na bino epuis tozosingali na bandeko ebo eske ezenga mwa moke tozali mwa lombango toza na kati ya résidence ya ndeko na biso Gabriel esoki owa bokomona mpe loboko ya ndeko parce que bele babi Gabriel alambaka te kaka bana misala ye kaka bana misala azalaka na temps te azalaka beaucoup plus tournage. Est-ce que la bateau va zolanda biso o confirmer bango ko sala bango pe mo lo ba découvrir? Ouais, na sala bango lo moko. Na olambela bango ba omona naza mwasi moko na complet. On a commis ça en Zambie, naza mwasi moko na complet. Kitoko mwa Équateur, makambango ango za makusa, omona makusa ne nazolambela yo, la Brazzavilloise. Fumbi na dini get. Omona makusa kande na olamba nde ezalaka kaka. Jenile mapango mamboka. Lela tempo mama na Chloé. Blandini koma motema papa Blaise Okito akenda zonga somba. Voilà. Merci beaucoup Balobi Makusa ya Gabriel et vous avez Makusa moko spécial parce que basanga ba Makusa ya Gabi bato baza musika parce que pour na confinement mozo avion ya ole o mekato le bobo ya Gabi ezate parce que ba confinement le mutu ezo pesa pasi Gabi bato bele ba yeba lelo oni okomete bango kosala parce que kobeta lisolo Makusa boye mutu muso akosombela ngata kwanga lelo oni okolanda bango. Bon, na kanisana na tala soki vraiment na kolamba nini nga sona lingakeza mwa biloko ezala bio soti di lisumbu vraiment na kati ya Canada soti di lisumbu abinda lisumbu abinda ngama yaya nga linga kolambaka
na kolambaka na talaka omoni makambo ezoyede bamisusu mpenza bazwa kolamba na bafamille na bango te omoni soki tozolambalamba boye eza koyede ocomprendre eza koyede ezosala bien motu pas comprendre ke awa boye eti petite nanga mo babengai nga esinga ami nanga ya gabi nga madesu natiaka na moto natiaka eloko te yo moto apprendre nga nde balamba madesu omoni ke ezosala tosepelisa bandeko na biso tozodasa mpe makambo ebele parce que ebele balobaki bafi ya théâtre c'est comme si balingaka babala te bazalaka bato bayebi kolamba te balobaka n'importe quoi eloko nini okoloba na bato ya ndenge wana oyo bakodécouvrir loboko na yo biso tolingaka na so mabala mibali nde babangaka biso parce que biso bamona biso bandumba aka na Congo se toza ndumba oza na sida nyonso tu yo bao bazala na ndako nde baa na sida te baa bandumba te donc biso nde totelemaka na baville biso biso totelemaka na baville wana oyo bato batelemaka na biso nde totelemaka biso nde bato batelemaka ya ndako te bango bien bango nde nzambe bavandaka na jésus baolia na esalima biso batieli awa tosalaka nde fierté ya mboka po bapesa biso valeur bapesa biso respect bango bongo te ye kuta azobongisa kuta ya kosakana bino ata 5 personnes ocomprendre te naoloba na oyo basalaka bongo ocomprendre oyo basalaka biloko wana ya pena mosusu mpe azoconsidere motu aomona ngo normal neti batrésor sauvé maison souverain prod ozomona ke azopesa motu respect azoconsidere ke oyo mosala na ye me na mosusu azomona ngo ke nakende na dati boye nakokendele kaka ye nakokendele mpe ye nakokendele mpe ye distraction oyo awa basisi yo mbongo zongi omiteke ya distraction. Merci beaucoup. Nazo rappelé nous besoin de biso na Jackie Kalombo TV balobi chaîne moko bien pas trop de commentaires musala ka vraiment parce que ton koto mulunga bande konyoso Gabriel balobi osana scène bande ko bolimbisa moke poso toza moins rapide et ça contenir de baza plein service vous avez une charge à tournage ezalaka bingisi bande ko ba collègue na ye par-ci par-là on peut beaucoup mona na déroulement tournage na ye et bien ba bolela film il fallait zalata na kati ya Jackie Kalombo wa fallait zalata wa bozala maya kokita bozana na émission kitoko et belé batuna kinga babi ranoki ala tongo kuta na Gabriel en tout cas soko koleka sa botuna motuna oyo bosala mo pasi motuna mo pe na éviter so eko déranger mais tout le monde est ba réseaux sociaux va problème mourir demi par rapport au non on Gabriel babo qui est maladie et ba bisi santé et l'ongeza sur le kokolo belo koni na bateau bazo s'inquiéter na kambwa mutabaki la mama ajati eza nazwaki mwa problème moko ya souci yango esalaki bongo mais ke moto abwakelanga neti maladi bakilanga maladi te moto abwakela maladi ala te donc so balobi peut-être ndeko mwasi wana moto asali boye toyebi te kombo soki nani balobi ndeko mwasi oyo boye oyo osilikaki makasi tomonaki mpenza masolo wana kuna obetango te wana kuti eza bodadi akufa kala wana foto akala ezaki filme ya baseri dadi akufaka ya baseri dadi akufaka donc ezalaki nango maquillage ya scène bato bazonga lokwa réalité ezalaki nango scène par rapport à scène ndenge ezalaki ye moto akomi na niveau moko boye bato bazwi yango soki bazwi yango te moto akomi na niveau moko te ezalaki mpena normal nakomaki mpena mabe bongo susi ekangaki nga baliwa moko yelayelenga presque nakoma na susi donc ezikisa yenga nzoto ebebisa yenga nzoto eza mpenza ya solo eza lokuta te foto nanga mpenza donc bakangaki yango na film na kati ya filme bakanisi okwa bakosambwisanga bakanisi okwa na bebi nzoka nde eza eloko moko esalemaki esili nango tala niveau ya congolais ndenge motema mabe akanisi okwanga na ozalaka bongo nakotiko na mboko oyo bongo anga na beba eya nde susi eza étonnant parce que sinon leçon dit à bâtonner tout le cas qui tout le monde les contraires par rapport à toute stabilité et tout le monde est responsable aux véhicules aux posé par rapport au makambo tout le cas qui non bah fiwana bazaka batakolela lela bazaka batakosenga senga batoki mwana baja wana éviter par rapport à message bato baloba yebele o tabi bona bo maintenant ngana ye nazo confirmer na bande ko ça sans polémique eza ko se vanter na sens na bête mais et ça dans cadre émission autour de tout le monde réalité parce que dans quatre émission na biso on peut découvrir eza ba réalité ba artiste soki malamu ezali to koloma malamu soki mabe ezali to bomba parce que y a des objectifs donc c'est ça quoi
Merci beaucoup. Gabi n'a évité ce qui pour répondre à Batouana. Boni parce que parce que et puis on a peut-être déroulé il y a tournage na yo na stabilité il y a maison de Bamoni Boyi n'a évité pour Joël Tidivi da Costa. Omoni makambango maman na Jili. Omoni makambango. Vraiment omoni biso tout ba faire théâtre. Tout ça posé. Mutu na mutu azwa conscience. Mutu atazana ndako na ye bien équipé. Mutu na mutu oyo asepeli aza véhiculé, aza véhiculé. O pas sepeli aza véhiculé peut-être aza ba projet na ye ba programme na ye mo ya yebeli. Mais le but est d'azangi quelque chose. On comprend parce que toi na ba nani na so ba kabila so pe mbongo ba diaspora na bazali ba fan na so ba tindela so ba mbongo. Comprend ba kabila so ba mbongo. Omoni. Donc ezateke tous à la fimo bongo net bande ba mandiat moko te de na zana osam sana nga mutu moko benga gabena zana posa na bobo akanga abengi ngai ba mona sali nini na poti so komi numéro na ye na boîte na leki na mwa western ya musana ngai c'est suna za sam sana te na tinde ngai aninga ye ba benga te tu comprends ngwana. Merci beaucoup, Balobi. Nous sommes allés suivre notre Guinée. Donc, ils ont revenu par rapport à Moussala ou Moussala. Gabi, nous avons autant mobilité parce que nous avons un peu de service. Je crois que nous avons découvert sous temps dans la prochaine émission par tête et nous avons image Joana et là, on est au Colombie, on est au Ming, dans le Carabiso. Message de côté, c'est vraiment par rapport à ça. Vraiment, Nzamba pambola bino bolanda ngani lubu bomona nene olamba kitoko na osala na olamba pe kitoko boyebi makambo ndenge ezalaka biso vraiment toza ba fille moko oyo tosala fierté mboka na biso to telema to tia bendele kweya te na mboka oyo oso pe to bito tika musala biso to vanda bomona ke mboka ezaso na kimete za pe lengite TVP esilele biso ne makambo wa mwana mama denga sali chaîne boy mama sali chaîne boy mama Jackie na idée oyo yazu yo eza vraiment kitoko vraiment na pesi mbote siko zali idée moko kitoko vraiment botika makele vuvu pour comprendre va bien zali tala kuna par-ci par-là partout biso wana pour roloba. Faut comprendre. Donc, des alliés, mais pour on a pété chaîne Gabriel Bolimbo TV. Gabriel Bolimbo TV Bimi. Et puis, na solo nango. Vous s'abonner. Donc, beaucoup makaka. Taka invité ces alliés. Beaucoup makaka 1000. Beaucoup makaka 1000. Bon, mon na solo ya kitoko. Toko solo la entre basi na basi. Et loubo e kozala. Ba film ya kitoko. Bota la boyebi ka maboko na boyebi écriture. Inda mabe. Mais balobi oponi bato la casting to moni bato ndi ya kozala. Ba décor ba yenga ba Jorvi, ba Ernest, ba ibakata ba mama top, ba Zebele, ba nani Barcelone, ba Delapé, donc ba Alain, ba Serge, ba Zaki, bon parce que ça déjà, biso sosi ça. Les gens de tout ça ba yenga. Mais de gono mongo diana na moniete, pourquoi vous avez problème? De na ni profil na awete. Par rapport à film. Mais la prochaine film. Ah, ezaka ya moi bato mitu mwani. Donc, moi, kasa. Discussion, soana, banine, les merci beaucoup. Na message na bandekoyo. Ah, bon même noté. Théo film ba mameloté. Oh. Voilà même. Oh. Kasi yaza kaloko mameloté. Yaga mwa kimia, osko ya ba tamoa ngene. Donc ya ninga te koto lengi zali. Te akokango te. Elle est comme au Kokamote. De haut niveau, peut-être. Eh, ça jouera bien, mais au Kokamote. Merci beaucoup. Na Pesibino temps, na Bino Bolanda vraiment déroulement et tournage. Parce que au moins on voit scénario. Parce que le temps où il y a un scénario. C'est qu'on a un scénario. Je vous dis déjà que nous avons un déroulement et tournage. Nous s'est passé. Et puis, nous avons un artiste na Bino. Ndenge moko se déchaîner na kati ya scène et puis ndenge azo panzanzela kopesa bandeko mwa mayele na ndenge mabete mais na cadre musala. Merci beaucoup. La pesi sous mbote na Jacqueline Kalongo et puis na libota na yemo bazo tala ngai et puis na sengi kala bandeko bo s'abonner parce que yango ndeza ba chanson tolo ba ndenge ni eza loba hymne national na biso mboka na biso ko so ke na ba chaîne so arabo pour s'abonner biso pe to sengi kaka pour s'abonner massivement na kati ya Jackie Kalongo TV chaîne moko bien pour découvrir mon ami Bozani Koya. Merci beaucoup Gabriel na si to boter mon biso parce que to continue na biso na kati ya boulot.
Là, tu as besoin de split d'accord. Parce qu'il y a un libre et puis ma papa maman lit pas bateau hein. Voilà un bon côté. On tourne. Ah tiens. Oh, yo, il y a un bon côté. Il y a zéro bon. Mais la vie hein. Merci beaucoup na cadre kaka ya portrait des artistes neto ebisaki bino yete tokoyambela bino Gabriel o asali artiste o asala fierté toujours ya mboka na biso. Alors bolandaki une interview to saki na ye et puis na minute o boye tozali na kati toujours ya résidence na ye pona kosala malewa o babengi makusa. Donc elubu o ekosala bino kitoko na bandako o epo ayeba kolamba te azwa mayele epai ya Gabriel parce que balobi artiste ezalika te kozala artiste kosuka na scène ezali pe kozala responsable na kati ya libota ndebo tozali na ndeko Gabriel na asi na bandeko nyonso bazokomona tozali na ye elongo awa azali vraiment na kati ya tobengi na izini pena ya kolamba. Bonjour Gabriel. Bonjour Gabriel, bandeko bazolanda yo boye na Kabongo télévision na ebite message nini okopesa bango par rapport à bilei nini ozolambela bango? nazolamba langelo moka vite fait ya mbangu kaka nazomaka dongo zama dongo na tina mbisi nanga kokauka esili dongo na mbisi kokauka ebele. Mais ebele bazolobaki Gabriel dongo akolamba ndeni parce que tolobaki yango ete yozaka beaucoup plus bana misala. Est-ce que okoka dongo? Ah na kokate oye kachaka na olamba na olamba na beta ngo show. Mais babi dongo ezaka facilité ezaka passe parce que kolia ngo non ezaka facilité mon ezotika na sani yozo kansozolia wana eza ya zei mais on eza ya zei te eza normal. Ebele bazoloba dongo olamba ye moko nano aza na ekolo nini parce que kolamba pe dépendara pe na bekolo ya bikolo nini yo za na ekolo na za penda mongo 100%. Mama Merci beaucoup Gabriel tozolanda yo tomona ndenge ozosala pena eloko yango o tomoni boye tomate ndenge Gabriel azosala tomoni acheli boko na ye azotuta ai je crois na kosenga na cameraman a pusana voilà je la biso pena ndenge maman na biso azotutela biso pena ba ai wana biso tokanisaka ke dongo balambaka yango ochekaka soki mwa muskadi soki nini me tomoni o biso tokanisaka peut-être eza yango te biso kanisaka bachaka mwa muskadi moko boye esili na te fo kolamba na biloko nyonso tomate ya mbuma pilipili ezali poivron matungulu ai ndembi
malembe tozokende na kolamba penza oyo babengi dongo na biso nayebi te dongo na biso ekota eloko te mwa mbisa okaka tomuson toni mbisa okauka ekota mbisa okaka. Merci beaucoup na bandeko nyonso baza branché na kolanda biso oyo abombaki kwanga mpe nini akufaka na ntunga donc azela kaka ntango akomona na bilili kwa nazalaki mosika na yo kasi yo nzambe oyebaki ngai makomi esantu eyebisi ngai ete yolobaki ete okobenga libota oyo eyebanaki te yawe olobaki ete okobenga libota oyo eyebanaki te o lelo oyo ekomi libota ekomi mopagano akomi lelo oyo ekomi osatire motema na ngai na esengo mpo na misala na yo ya bolingo mpe ya ekolusu yango etindi ngai naloba boye oyo eza ngolu nazwi epai na yo tika nayemba zembo na esengo oyo eza ngolu yawe nazwi epai na yo ngai nasopa maloba ya motema ye Voilà, toza wana toujours na Gabriel, tozo continuer ilubu na biso, tomoni wana azosala sauce, tokomeka kotuna par rapport ya sauce azosala boye. Gabriel, namoni sauce azosala mana ebite mélange za nini na nini? Mélange za ya tomate mbuma, na tie pilipili, ai, muscade, ndembi na kati. Toki sango ke balobi yo kota sauce obomaka bato tozobanga dongo boye est-ce que ekokomela biso te que prochainement Gabriel susu azonga parce que bayebi yo kota sauce osaka bachete mama bata mama ngani papa mwasi aza mutu ya sauce aza mutu ya sauce il faut koyeba liboko na yo il faut yeba kobalola soki oyo kofi pa yemba soki loboko emoye baka pasi oyo lute monaka na tango ya biobalise bileye nde oyo kelanga ta mwa mawazo wa ide euti na nini na kolamba mobali musu akoluka osalika mo bazoluka boya yo mesoka kanisi kote wana akelia kuna zoka ka bien te avanda kaka alimbisio pona nini eloko moko yo salima eza nini eza kitoko bele balobaka o bolingo ezaka bi bakambo to se prometaka o lobi na nga ozala soki nani seke secret bomba mane ya biloko secret bomba na biloko kolia secret bomba mpe na chambre parce que to wana biloko mibale pa mwasi koyeba kolamba na koyeba mbeto cuisine na chambre. C'est que chambre peut être deuxième cuisine to loba. Oui, et là ça peut lambelelo, il faut kolamba. Et là quand ozo ba ola boite, ozo ba ola biloko, yo pe couleur ozo ça kuna faut ko ba ola biloko, ko la ko ba ola pe ko biloko. Et ça quand nzamba sala ngondenge asali chambre asali cuisine. Mais surtout bino ba mongo ba lobi bilei na bino ya kolamba ya boya kolia na ya makama mususu peza ndenge. Somo to ça complet. To ça complet parce que biso so otali mingi to za kana biso ba hypocrite te. Soki na yebite na koloba pe ke na yebite na kotuna osali ndenge nini mais bato mususu ba comprendre rango te vous comprendre na vanda na mwasi ya na nganda ku moko muta bénéficier na ngeza petite sœur na ye muta a bénéficier na ngai ndenge nini so ina zolamba boy aye parce que so azoyo ka biloko elengi anyo kwa mite a approcher so ina zolamba ye wana nandi ko lakisai balamba boye basala raboye. Vous comprenez? Il y a un bénéficiaire. Mais il
kolondaku azozala musika orgueil. Mais Gabriel, c'est comme si aux appels na petit sœur rebelle na kata libota, bien obota mino combien na kata famille. Petite sœur mibale. Sandra na Lydia. Maman na biso abota biso 11. Mibale ba kufa. Bon ngana zaka koloba 10 parce que moko na kufa kala. Donc nazaka okumba ngo penda te na okumba ka 10 mais abota biso 11. Mi baba 2 garçons ba kufa, batikala 4. Na biso bana basi 5. Ça fait 9. Donc na simalanga na za na garçon moko na des filles. Spécialité na yo ya kolamba, ezaka dongo to ezali loko mususu. Biloko presque biloko ebele na ebolamba. Na sala ke fort na kota tina neti misili na ibaka ngo pa pauvre mindondo. Ah bon? Na iba misili pa pauvre mindondo. Yenda laksenga kolamba misili parce que ngazaki même mona ke pendant na salle 2 jours 3 jours na zongi na ndako so na mikoleleki mondinga te Gabriel mwana ke susu moi 2 jours wana penda komaki famille akomaki famille azako kende kuna mingi donc ne na ibaki misili et pas na misili na na dongo mwamba donc na ibaki mingi pas na mais à part kolamba pona kolinga mingi yo mo posa na choix oyo linga ka linga mingi kolia nini madesu je madesu na ninga na fumbwa na ninga madesu na fumbwa madesu na loso to na fufu na kuanga na likayabu kuanga na molikayabu te likayabu te likayabu na lia ngo katika na lia me na za fan na ngote muto akana ga bio na wela mbisa mai mbisa ukauka nyama zamba c'est le culture na bino pe ba mongo quoi ya ngwande na za trop yango. Mais lelo boye bato banimba yeba pe na ba question na bango ba posaki babaki irano tant okuta na Gabriel tuni na biso esoki akosela biso cuisine pe ya ba occidentaux par exemple ne to mona ba fruits bato musuba linga mo ba misgel osala ba pe yango na sala rango mais siko mingi na poto moni basenga biso yango te parce que bango ba message nango déjà bango bi balinga nguluka ka ba oya ba naturel même ba biloko ya ba chambre fort de mona ba bayaka ba lukaka ba naturel ba dongo ba bitekuteku ba mayebo ba bilo mo ndeng bana yango wana. Merci beaucoup Gabriel, en tout cas nous moni tolobaki était na portée des artistes ezali émission oyo tozolo la valeur et artiste. Donc bomoni Gabriel bomona ki na scène bomona ki en pleine interview to ça qui et puis na minute bomoni na makusa ebele ba babaki akokima Gabriel akondima kutu bibloko wana te mais yeyo bomoni na kati ya cuisine na kati ya tolobaka machine dans la kati pene ya machine azolambela bino obabengi dongo ekota mbisa okauka oyo achaki tembe andima pena malgré confinement akita alia dongo oyo Gabriel boye bamoni pe ya fufu ezotoka nasi cameraman azobendela biso ya fufu ezotoka déjà oza pauvre na fufu pauvre na ebola bino ba mongo fufu te bino fufu ebelete yango mo de fois na lamba ka ba comprendre te na lambi mais côté fufu ba mona rescala ba lolaka te to la lamba fufu muke et puis fait ça semoule semoule muke kana lambi to ponga lira pe fufu muke donc na lambi ka papa la beti esile nete belé bon ka ba lambi la ngaka c'est ko lié polira na mingi te to mon bon na lira pena pe mingi te so kizo tatu kanse bon mo robo muluba to fingite to lobina bande kona biso baluba et ki ayeko se présenter lingine ba mitanda ya fufu osani en tout cas na sala effort ce qui a des boules a oliane des boules mais ce qui leki et comme ba 10 pauvres na ebité de bana lamba na lambi de donc ce est comme belé vraiment biso na vina famille na biso vina biso mbato sala to lia fufute to kolina loso wanga makemba to mama biso azako so awuti ko teka ye na makemba aye na fufu nini pardon loso aye na kwanga donc to mesali loso makemba kwanga de la preuve anelek na ngala ndinga lia fufute mwana so suka lia fufute donc ba yebi angote ba yebi angote donc biso sko ba effort car ndenge ko kende ko tambola ndeto ko molia fufu voilà buna bato bazolanda yo boy na ebite dongo kolia ngo penza na esengo ezaka mi kolia na fufu to na kwanga donc neti dongo kolia ngo esengo na lia ngo na fufu nalia ngo na fufu nalia ngo na kwanga te takongele ka pena nalinga ngo na kwanga te nalinga ngo na fufu
mais fou mon ma desu en tout cas vraiment quand l'herbe bat baké wenze ba yebi il faut pas sommer la kwanga ba yebi il faut pas sommer la kwanga comme na apprenant moi na sasuka na vendre na Sandra donc ayebi bien que il faut na il faut kwanga bango les balera na bango loso mais ngai kwanga mais si on a l'andi bien c'est que Gabriel ayebi si biso ete to yebake ba mongo bazana des sources ya secret secret na bango liboso zali kolamba soupe ya kitoko et puis c'est que mususu mbeto c'est que mususu ezate hotel wana na bolingo il faut bolingo envers mobali quoi envers mobali na yo faut ça na bolingo na ye vous comprenez na pas c'est pébi ngaye na pas c'est pébi sengo mususu on nini yo suko artiste yo pe lobi que faut bolingo boले aboyi lo musala no artiste o sande ah papa mobali faut ça na confiance na yo vous comprendre mobali faut ça na confiance na yo ayeba yo ndengo vivaka ayeba yo ndengo zalaka ako comprendre yo soki ata mobali malamu ako comprendre yo ayeba yo kaka soki pa moni neti bafleur bangu baza bamarie me mobali ne azotika asala mosala parce que asala confiance na ye mwana biso petitiere na ngai yo marina ngoi marié mama na bana na ndako mobali tout ça mais mobali na ye apermeta ya joueur na ye faut comprendre c'est question ya compréhension et puis yo mwasi pe oyeba ke oza mwasa moto parce que okendo fungoli opeso pe lokote ozwa pe lokote ozwa pe lokote zaka ba posa buzoba ozwa pe lokote faut na olinga mobali na yo posa makambo wana te yango wana. Merci beaucoup Gabriel balobaki ete irano kokoka yango te parce que Gabi aza muto ya boye fin du compte nzamba contredire bino bato bokanisaka makambo mususu Gabriel aza moto normal na kati ya libota mwasi ndenge basi nyonso bazaka na kati ya famille je crois bomoni portrait oyo esali bino plaisir na baye bazotala biso na Jackie Kabongo télévision et puis na saluer na musika na moni Coco Seigneur azo saluer na musika esika zali esali plaisir na bato nyonso bazona na biso tozo continuer toujours na portrait na biso je crois bokolanda développement lisusu ndenge makusa na biso ekokoma à suivre. Nazalaki mosika na yo kasi yo nzambe oyebaki ngai makomi esantu eyebisi ngai ete yolobaki ete okobenga libota oyo eyebanaki te yawe olobaki ete okobenga libota oyo eyebanaki te o lelo oyo ekomi libota ekomi mopagano akomi lelo oyo ekomi osatire motema na ngai na esengo mpona misala na yo ya bolingo mpe ya ekolusu yango etindi ngai naloba boye oyo ezangolu nazwi epai na yo tika nayeba zembola esengo oyo ezangolu yawe nazwi epai na yo ngai nasopa maloba ya motema ye Péon Nomasi pe wana abi aza wana toujours. Lelo na donc ve on lo ba nazana nene ya nene bolembo. Oh ya nene. O pipilo mo bele boy. Dongo. Epidemie o bene kisa imorai. Mbisi okauka. En tout cas nenge to liawa formidable. Il y a déjà tout à ratarater. Il y a ratarater na kopo. Ah bon? Il y a mbisi moni zene neta bo tourner place ligne. So moni mbisi na kosi madanza mbotalanga. So moni mbisi ko ratan a letikango. Ya so mbisi kitoko asomba malamo. Mais ba biye mo oguneza ka madesu mais akila milimo dongo donc pas la sabino ba capacité. Kutu déjà azara multi biloko. Ya na mambola mbatikela yi. Donc en tout cas toujours lia kalatia. Naza pembe na zelabino. Merci beaucoup. Tout son non na mabiloko.
oyebi makambo biloko oyebendela biso baproblème na vie tala kaka les grands tiers biloko oyo asali biloko oyo asali eza lokola virus donc okolia yango boye loboko mofimba mipanzi eyalokola virus so ezwi yo so ezwi yo 14 jours abo pia mais na kati ya bonzambe alobi 4 jours abo pia. Alors, voilà, Koko Seigneur, Bolanda. Tant que vous les grands sœurs, donc vous comprenez que Koko Seigneur, donc, dans la comédie, donc. Voilà, tu comme jusqu'à la souka ya émission na biso, otobenga qui portrait des artistes, nasi Bolanda qui biso, outane bandeli, ti na déroulement ya tournage yandeko, et puis le lo boeto silisi na Elubu. Je crois Tembesili na bae o tout bachaka tembe babarate Gabriel Ramos libala te pardon et moi si anda côté o alamba te dirigeaka kaka bana misala lelo Tembesili bomoni pena elubu ya kitoko alambeli bino bomoni mbisi ndenge zokotoka na kati ya dongo boye esali elengi na Jackie Kabonga zotala ngai na Dallas surtout beaucoup plus na bana ya Paris o balandaka ngai elengi o etozana ngo plaisir ya lelo ezali komona Gabriel na kati ya makusa na ebité mot de la fin na ezali nini par rapport na bandeko bazota la biso et puis bachaki tembe na koluka koyeba ke soki réellement lambaka en tout cas ba ebila bango ke la lambaka na lambaka na nganga côté makusa en tout cas la lambaka na ngai nzambe vraiment merci na ndenga pambolanga côté wana na pesa ke lokumu makasi parce que ezana ebele olie soupe na eboye donc ozolia kaka po bamona kaka olie mais ozoko quand même kozwa soupe te parce que soupe nde makambo soupe nde katara makambo donc na kumisa nzambe makasi ndenga pesanga mwa mutu ya rolamba na kumisa nzambe makasi bona bato boye bachaki tembe na ebite loko ni koloba na bango bachaki nani achaki tembe babi Gabriel ka bana misala yeka kotinda asoka vandi wana yo sala boy yo zonga boy bamoni yo lelo bozolamba yo moko tina suka ebo na na lamba kananga so pa mukolo na panda bina lamba na olamba na lamba kapenza so mko wana esengi ke na lamba nanga na olanti tout biloko nanga na lingaka eti madesu na lamba ka fumbwa na lamba ka na linga pe mingi ombanga na lamba ka biloko nanga pina linga mingi na lamba et puis petite sœur ayebi ke eloko yo na linga mingi ye mo pena mta kosimba ngo so inga nazana batante ka musala ndenge zalaka kaka a kosimba ngo penza omona alambi. Merci beaucoup Gabriel na habité ba salutation na yo na ba relation na yo na batunyo so balinga ba fan na yo beaucoup plus et puis la chaîne na yo so message ezali bo s'abonner massivement na Gabriel Bolembo TV. Gabriel Bolembo TV et na masolo ya kitoko bo s'abonner massivement toko solo la kitoko bo s'abonner ba émission kitoko ya bien kolamba kitoko ba théâtre kitoko ba gaga kitoko masolo ya kitoko babo sanape Kabongo babo sanape Jackie Kabongo TV Kabongo TV merci beaucoup bye continuez musale kene malamu talaka na lambelo dongo tasali vite fait moro boye kaka talaka émission ezaki mulai na sali moi vite fait moro boye vraiment na sepel na ndengo kanisinga poko kanisa mutu ke yende ka sala émission pananga vraiment eza blague te vraiment na pesio merci mingi nzamba pambola chaîne oyo ekende liboso ba fan nga bobosa na Gabriel Bolembo TV te bongo bandeko ba témoigner ki pona yo bandeko ba témoigner pona ngai vraiment na yambi ba remarque na bango na yambi pe ba conseil na bango mais loko moko to bosa na raté na vie ezali soko kangi ndoki belela poso moni ndoki okene na ndenga se simba te belela nanu sikoyo po ekoma sikoyo nanu bato bakota makambo yango totala soki ezoleka sikoyo ndenge nini naza jara ba hypocrite te na musana biso mingi eza na bato baza ba hypocrite azo solution azo sexa au bien mais au fond du cœur azo bengo pire mutu na ye mais azo nyongaka ye moko azo kangaka motema azo kokanga motema na singa ye moko dans les vides ozo comprendre mais nga naza bongo te totala siko moto akangaka motema na singa azo nyonga ye moko na sese azo loba te mais osekisa yo na ngai mutu na ye na nga na lobi na nga polele na bosani pe nani aza malamu
Vous comprenez? Voilà. Donc, na pesika lisese wana. Na pesika lisese wana et puis na lobaka penda pamba pété. So na lobby, makambe belé zali. Makambe belé na lobaka ngote poane. Mais na mwana na ngane na boyi. Na boyi carrément. Vous comprenez? Na lobaka penda te na lobaka mona nazo loba non. Te. Naza bongo te. Buzoba ndolingaka eleka te. Buzoba eleka pe pananga te. Parce que soki trop buzoba ezoleka pa na yo bato bando saka na yo. Il faut aller un peu Mouanine. Naza très gentil, na sekaka na solo laka, voilà. Mais na boité, ndenge ye ya monaka na yambi yango, na ko changer et puis Pierrot na yambi pe yango, ndenge na yo pe major Sadidi, alobaki pe moins loko pona yo. Te na yo ki yango tin. Papa lobi ke oza mwana na ye oyo peut-être bato bakolo ba n'importe quoi, on a opé ce message, mais ozali mwana ozali exemplaire parce que ozaka kimia, loba au moins batumbola yo nde ba moni réaction na yo. Donc tozalaka na ye plus hein. Merci beaucoup, tozaki na plaisir penza ya koyamba yo, surtout ezaki facilité toko banda na yo na mokolo tozaki na yo na jour ya tournage et puis aussi ça no mokolo lelo elaksi bolingo et puis sagesse na bonne ya moto parce que c'est pas donné à tout le monde et puis na profiter ko yebisa ba abonné na biso ya Jackie Kabongo télévision bo s'abonner toujours massivement na kati ya chaîne na bino. Bokozala toujours décidé parce que tozela bino artiste na bino nyonso o bobengi Congo comédien tokosa bino toujours plaisir et puis na profiter na musique na pesa moto na Ivana Sianda zotala ngana ndaku na libota mobimba sans oublier Peter Bantu na Lausanne et puis na pesa susumbote na Nicole Mukadi azotala ngana Dallas et puis na libota na mobimba Troze Mwanga famille mobimba. Nata oyo ngana kolia obena tia. Oyo olia. Ah, ngoe kokiti. Ah? Eh, boyende. Lelo tozolia mbisa ukaukana dongo Gabriel abenga na kolia dongo na mbisa ukauka e sange wa bokila lokondo efa pekatu lelo pe pasi ana ngana motema melo kwa biloko eza liboso na usani po fleur likambo ya zuya munene mama na tata bakende ngali ngana zala ete mekolela na ngana motema matangi sila kate mwana nga esa eloko te mais lelo lokwe lubo akitoke ya likolo oyo kandeni ni kokita na mungongo kion mingi babosani balobi kombo susu nani oboye na kopesa kombo te po na akoko wa musala mutu nyonso ayebi babo kilo na nga na poto bayebi po lelo tolia nde dongo na mbisa ukauka na kopesa kombo te ngai koko bakoko ya musala ke ndopesa kombo ani nga boni yo fier boye na fierté mais na logique po na bota bana bomoni muso asima nanga américain major zolo ko l'histoire soke ko sidie nzale ye ko sila lelo apo ntungo ya bwelobi ba Kongo ba uwa pa monya ya gabi ala bibiloko mibali ya biso mibali balabi dongo za bien pona moi les pinières moi les pinières mi miku wana ezala soki biloko na kata miku etaka mo fox ya na nganza mapambola yo bato bakanta bola mbate molambo soki si bango talaka mo fie major bisadidi olia sepelaka mama linga kuna pa fana mesa ko liaka bongo ngana liate ngane nkobati talaka tozana matanga ya fleur bango etombe pena lubu ya tina vani kuna solo nezo beta na wakoka te ngane pena na ndai kozela ngote yikano ya gabi onini nzembe na nataka ngandi na lingana ngapi ya gabi oyo mambo sali na sabino nazo fufu
toza pe na Saidi Fumomo là donc eza kutu eloko balobela te donc baartiste baza yikiyiki balobaki komona ya Gabi kolamba lokola aza moto ya bato donc merci ya Irano Kiala naza penza pembeni awa vraiment mbote na bino vraiment tozolia dongo po mobali ya solo il faut kolia dongo na mbisa kokauka parce que zo traité na leli force Saidi Fumomo là pembeni na ya Gabi nazozwa parce que moni oyo tande bazobayola ntsunga ekoti na caméra ti ngana balobi ntsunga ngo ya pamba te ba mongo lisusu babi kobala mwasi ya mongo eza kobala richesse ilobela bango esi bayoki balite a raté tanga na otoka mama na pilipili kubweta allez ndamu allez bulu moko naliaka 6 boule mais lelo naliaka boule moko na kozonga lisusu oyenga ko sisango nga ko sisango ano nga pena na ko sisango po au moins ya Gabi tina talaka ya Gabi soko jouer makambo asalaka na elengo apesa biso nga moso na betane na scène na yebi kaka bato oyo a se concentrer trop na jeu na ya théâtre mais bambo olamba boye kamusinga c'est la toute première fois mais na otala elubu babengi dongo à 12 ans leki alobi po na moi l'épinière c'est très bien ya Gabi ya Gabi Valérie il plaira te nga na ok na boy nga memi nzungu te na tala na sengi na bino à part kolia na ngai bo s'abonner massivement na chaîne oyo bokuta belubu ya solo lelo to lia dongo lobi bolia monganza batie ngai mupan ya Gabi makambo bo s'abonner massivement na chaîne oyo Jackie Kabongo télévision Jackie Kabongo télévision nde makambo yinde makambo yoka ni makambo ezani oyo monana bo s'abonner Jackie Kabongo télévision oye zangolu nazwi epai na yo tika na yemba zembola esengo oye zangolu yawe nazwi epai na yo ngai na sopa maloba ya motema ye. Merci beaucoup na musika bozalaki belé ya kolanda biso na tranche na bino portée des artistes et puis tout le monde na mikolo zali koya bye bye.